balanzi ya vuva mu television ntango nyonso tolobaka oyo nyonso mutu aza na yango mposa akosala yango na mokili esika oyo yavandi, akosala yango nzinga na ye, akosala yango na mabele, mai na mopepe na nzete. Nini ekopekisa yo mpo obongisa to mpe obatela esika oyo ovandi? Kotia elikya na likolo te ezalaka lukuta bandeko na ngai. Soki kutu likasa emataka te, bongo yo mutu ozopese 60 kilo, 50 kilo, okotia elikya okende likolo mpo na nini? Matondo mingi balanzi ya vuva mu television na bino bayebozwi bongo libaku ya kolanda emission na biso ya environnement. Lelo na emission na biso ya environnement tokozala bongo biso moko te, tokozala bongo elongo na moko invité oyo baye na tina ete tokabola bongo makanisi elongo na bango na likambo oyo tokolobela bongo mokolo mwa lelo oyo retenir attention ya bato nyonso ezali bongo actualité epesi pasi na mitema ya bato esali bamakama ya ebele ezali bongo volcan Nyiragongo. Tozali bongo elongo na Tata Kankonda Mbuyi oyo azali bongo directeur de programme na biso ya vuva mu television. Tata Kankonda, mbote na bino. Mbote Nengwa Senga, mbote na bandeko balandi banso ya vuva mu television. Nakanisi Nengwa Senga tukolobela lika moko ezali d'actualité mikolo yo ezali volcan ezali na minoko ya bato nyonso. Matondo mingi balanzi ya vuva mu television wana ezaki bongo présentation ya invité na biso ya mokolo mwa lelo o wapi baye na tina ete tokabola bongo makanisi elongo. Bato bamituni pona nini na environnement tokolobela bongo volcan. Tango nyonso tolobaka émission environnement ezali bongo généralité ya nyonso oyo ezingi moto. Lokola ezali bongo likambo oyo eza na kati ya mokili na kati ya environnement esengeli bongo tolobela yango. Tata Kankonda tokoti bongo na mama wa likambo na biso ya mokolo mwa lelo. Tozoyoka bato mingi bazoloba éruption volcanique. Eza bongo demo esangani na kombo moko. Tolingi toyeba bolimbolela bongo bandeko balandi éruption eza nini, volcan pe eza nini? Matondo Nengwa Senga na maloba ndenge bolobi éruption volcanique ezali ezali na biteni mibale, tozali na éruption pe tozali na volcan. En fait, éruption elingi koloba tout simplement kobima. Omanaka neti baminganga soki mutu asali mwa makwanza ebimie na nzoto balobaka éruption cutanée, c'est-à-dire likwanza ebimie na nzoto. Alors, na deuxième partie ezali volcan. En fait, volcan ezali nini mingi volcan ezali ngomba oyo ebimisaka moto. Nde yango na balobi babengi yango éruption volcanique. Tala na mwa mokuse penza ndenge tokoki koloba na ce stade ya mutuna na bino, mais soki mituna misusu ezali en tout cas tokolimbola tokokota penza na bozindo ya oyo etali éruption volcanique. Matondo mingi balanzi ya vuva mu television wana ezaki bongo biyano ya invité na biso. O biso tomesa mingi kobenga papa ta musu totanga kombo te kasi tokobenga bango papa po azala na biso tango nyonso. Azali moto ya bureau kasi lelo abimi po aya kopesa pole na bandeko balanzi aya kolimbolela biso ndenge tozoyoka na bokebi nyonso volcan yango ezali nini babi eza kaka ngomba oyo ebimisaka. Éruption ezali nini babi atako to baminganga baloba na nzoto ya moto éruption esalemi kuna pe éruption esalemi. Tata Kankonda tolingi bongo toyeba tozali na combien de types ya éruption? Matondo mingi Nengwa Senga. Mais nakanisi ya mbote tokota na lolenge ya ba éruption tokolinga to expliquer lisusu ndenge tolobaki tokota penza na bozindo ya explication ya éruption. Po tolobi ezali kaka kobimisa moto. Mais moto yango ezouta wapi? Moto wana ezobanda ndenge nini e biloko nini esalamaka tango éruption ya volcan ezali kosalama. Soki totali structure ya mabele ndenge tata mokili akeli yango apesi relief na kati ya mokili ndenge ezali. Même na ba mapango na biso lelo soki totimoli tokomona que mabele ezali na ba étage. Ezali na ba étage
et chaque étage azali na couleur moko ya mabele azali ko représenter. Na likolo ya ngomba soki okiti to creuser bo zindi penza na ngomba bokomona même relief, même structure na kati ya mabele. Alors soki bokiti penza bokoma na couche moko babengaka lithosphère. Kuna na lithosphère nde esika makambo nyonso evandeli. Kuna ezali ba potopoto evandi wana, potopoto pe ya moto nde evandi wana. Alors sikoyo ekosalema ndenge nini? Mabele eza ya kozipama, ngomba ezali eza ya kokangama. Tango na kati ya potopoto wana eza na gaz. Gaz wana tango echauffe makasi ebandi koningisa potopoto oyo ezali na se ya mabele. Potopoto wana ekoluka emata eluka nzela ya kobima. Soki ekuti deja lidusu ezali o babengaka cratère. Soki nzela deja ezali eza lokola mumbonda tango bopelisaka moto botiaka mumbonda pour que moto amata na se ya mbabola ya lituka moto ekanga makasi. Mais soko tie loboko no likolo ya mumbonda koyoka chaleur makasi. Eza ndenge moko na volcan. Tango volcan ba magma to potopoto wana ebandi komata. Okomona eloko ya liboso ebimaka ezalaka milinga. Milinga ebimi parce que milinga s'est libéré, gaz s'est libéré ebimi nde potopoto ebandi komata. Tango potopoto zomata abandi kopusana soka komi na cratère likolo ya ngomba. Tango abandi kokita alongwe na kombo ya potopoto babandi kobenga lave. Lave wana nde oyo soki ebimi ekoti na mboka esali pitopale, esali pitakani ndenge tata Ntsumbu balinga koloba yango. Tango ebimi bongo bokomona na mabanga na gaz na nyonso ebimi ebandi sikoyo kokita likolo ya ngomba. E okomona ba ngomba misusu tozwa neti Nirangongo aza pembeni ya lac. Pembeni ya lac wana nzela ya kobimela ya potopoto wana omona ta mosusu pe ekeiti eluki efofile ebimi na mai. Soki eza pembeni ya mai ya mbu bakobenga yango éruption volcanique ya mbu parce que ebimi na kati ya mai. Tango ebimi ndenge wana elingi koloba te ke esuki kaka wana akoluka afofile acreye banzela misusu ya mike mike po abima na mipanzi abima place nyonso oyo eza possible que akoka kobima na libanda boye batu bakoka komona. Et tango abimi ndenge wana nde tango abandi kosala ba danger. Alors pona kozongela na mutuna na bino ya lolenge ya ba volcan tokoloba te ba volcan ezali lolenge minei. Lolenge ya liboso tobengi yango volcan strombolien. Strombolien nde type oyo et tomonaka penza te parce que wana salamaka mingi na ba mbu minene. Tozali na lolenge ya mibale ezali vulcanien. Oyo tomonaka ndenge towuti komona Nirangongo yazali type vulcanien. Lolenge ya misato ezali type plinien. Oyo wana pe emonanaka penza mingi te pe lolenge ya misato ezali ya mine ezali péléen. Péléen nde lolenge ya misato ya ba volcan oyo eyebani na kati ya mokili. Mais lelo tokolobela mingi plus type vulcain parce que yango nde oyo ezali na kati ya mboka na biso nde oyo tokolobela penza mingi. Matondo mingi balandi ya vuva mu television awa tolobela kaka makambo ya tina moko na moko azwe komeli azwa liteya nini yo simbi ye asimbi nini balobi mingi tokolobela bongo type ya volcan vulcanien. Tata Kankonda bobi bongo mususu wana emona na kate kasi eyebana kindenge nini ke ba sorte wana pe zalaka. Ya solo ba type wana parce que zali tolobi emona na ka penza te eza ba type moko soki esalami neti
ya suka euti kosalama eleki bongo 500 ans. Donc bato bamonaki yango bavivaki 500 ans avant biso. Nde yango tolobi penza ke emonanaka penza te. Parce que pour vivre yango eza phénomène moko très rare, eza phénomène moko eyaka sima ya bambula ebele. Alors que type vulcanien, okomona que après un certain temps volcan ezwi moto epeli moto. Topesa so explication mususu po bato basosola susu malamu mingi banengo bino ati bolambaka. Omona so lingo lamba ozolamba moteke, ozwi mai otie likolo ya mbabola, ozwi nzungu plutôt na mai otie likolo ya mbabola, mai bandi kotoka, osali poto avant balola moteke. Soko ozwi nzungu finiki, moto na se azopesa makasi. Conséquence ezalaka que tango poto azotoka abeti na mufiniku. Mufiniku ekolongwa po komona poto esopani. Donc eza lolenge moko nde volcan esalaka lolenge wana. Exemple mususu terre à terre tokoki kozwa bandeko oyo basalelaka ba champagne tope tokozwa ata champagne ata Coca-Cola. Soko zwi mulangi ya champagne parce que aza na gaz na kati. Soko ningisi ye, soki sofu olongolaki sécurité, bouchon na ye etikali, gaz oyo eza na kati akosala pression. Na pression wana oyoka bouchon ebeti pouf, bouchon emati masanga esopani. Ndenge moko pe soko zwi mulangi ya Coca-Cola, oningisi mulangi ya Coca-Cola, lokola aza na gaz. Gaz wana ekozala ekokangama na kati te. Soko longoli musapi, omoni masanga emati. Donc eza lolenge wana nde volcan abimaka na kati ya ba ngomba na biso ndenge tolobi. Alors tolobi ba lolenge ya volcan oyo ya Nyiragongo, soki totali constat liboso basalaki tango volcan a se déclenché ezalaki na 1884. 1884 volcan wana atomboki. Abimi asali ba dégâts ya koka yosala. Avandi alali. Tant volcan alali balobaka le volcan s'est éteint ou volcan endormi. Pour ezalaka lolenge ce qui est s'éteindre complètement, c'est-à-dire elali penza ko bima soute. Mais si koyo batu ba comment ko constater que après même après 10 ans, même après 20 ans, ce qui volcan la muki wana balobi azalaki endormi te mais azalaki éteint te azalaki endormi. Na 1884 volcan etomboki. Na 1894 deuxième éruption volcanique et salami na Nyiragongo. 6 ans, 5, 6 ans, 7 ans après, aux alentours, il y a 1898, disons 4 ans après, 1898, volcan tomboki. Alors, quand on a 1898 à Tomboki, 1899 à Tomboki, 1900 à Tomboki, 1901 à Tomboki, 1902 à Tomboki, 1903 à Tomboki, 1904 à Tomboki, 1905 à Tomboki, 1906 à Tomboki. Tant comme en 1906, à Pemi 2 ans. À Tomboka, en 1998. Mais na nyonso oyo et salemi pour au mona que o ezalaki liya 1908 voilà tomboki na 1908. Alors tokomona que na ba éruption nyonso ya Nyiragongo o esalami o ezalaki ya makasi penza ezalaki ya janvier 1977 wana ebomaki batu ebele. Et bomaki batu ebele parce que wana etomboka ki penza makasi. Tango toyo koma na le 17 janvier 2002 a tomboki lisusu makasi. Alors kobanda 2002 ayeko tomboka lisusu ndenga tomboki na le 17 mars 2021. Donc a tombonaki ke banda 2002 avant le 17 mai plutôt. Le 17 mai, tout le monde qui est banda vandi na 2002 ti ayoko tomboka na 2021.
21. Tout ce temps-là, tokanisaki que alali peut-être que akufi libela, mais zalaki kaka lolenge ya kopema na ye ndenge azalaki kopema. Alors na ba statistique soki totali après autant d'années tozo craindre que année prochaine tolobi te tozali banzambe te, mais soki bosali tosali statistique tosali mwa étude comparative tozobanga que année prochaine asala lisusu ndenge asali na année et a risqué asala yango lisusu pendant 5-6 ans elandani lolenge wana soki politique na ye oyo asalaki na 1898 azwi yango lisusu nde akosala bambula ebele elandani lisusu que chaque année akoka kosalaka lolenge wana. Mais ya motuya ezali nini? Éruption salami, balave ekiti, ebimi na mabanga, na nyonso oyo abimisi na kati ya libumu na ye. Toyebi que eteni wana ya mboka na biso, mabanga ya talo ezali mingi. Lelo bokomona nzela ekofungwamela loposo pembe pour que bakendaka kosala tourisme kuna. Lelo boko constate que batu boko poussa na pembeni wana ozalaka ka bango. Na basak na mukongo, bazolokota ba mabanga, bazotia na kati ya basak. Mabanga wana ezali nkita na biso te oyo volcan bimisi bango bazui. Gouvernement na biso bafungola misu, batia batu penza que ba surveiller yango. Batu ya mayele bazali, ba géologue congolais bazali. Ba vulcanologue congolais bazali. Mais pour nini faut kaka loposo pembe auta epai na ye aya kosala étude ya mabanga oyo bakozwa wana. Pe bazui yango sans contrôle ya gouvernement bakei na yango. Entre-temps, soki salamaki epai na bango, pona bango comme site touristique. Yambote okende wana ofuti misolo. Mais epai na biso ekozala que babanda ko kende na bango ofele mutoko contrôler bango azate. Office congolais ya tourisme musala yangwana poste moko bofungola wana pour que oya lingi ko kende kotala oya zali mopaya afuti ba droit pesima akei kotala. Matondo mingi balandi ya vuva mu télévision bakonzi ya mboka bofungola miso ezokoma site touristique ya bamindele bakoya wana basali onyonso balingi pona nini te ekotsa pe mosolo oyo kotonga oyo kotombola mboka na biso soki ezalaki pa na bango avokoto ofuta mbongo pona nini te pa na biso bato mayele ya mboka na biso boza wapi bokofongola miso tango nini. Matondo mingi balandi ya vuva mu télévision bandeko ya Régis soki tozali bongo elongo botiela biso bongo bilili ya volcan po bato batala pe bamona lolenge yango ezali kosalema. Masambo na mutuba umindili batumba ilingi mwansi ya migutukumi bale na mibande uyu waiba kilukote uyu wafinga kipimukote kasi ati kibahindo bandikuna ye iti basungira buhindo na bango asalela buhindo na bango basungira bulingi na bango. Voilà mon gisi moto iko naenda, moto vile gisi iko naenda, moto gisi iko naenda, inabeba manyumba pole pole. Nyumba za materio inabeba, nyumba za mbao inachoma mbio mbio, materio iko naisha pole pole hapo. Kuna vile nyumba ziko naisha ndugu wetu. Mungu atusaidie zifike karibu za mastasio tusikufe ovyo ovyo. Mungu atusaidie. Matondo mingi balandi ya vuva mu télévision botali bomoni boyoki
ndenge nini bapesi biso explication scientifique ndenge nini volcan esalemaka ndenge nini volcan ezobaluka to mpe ezosalema na bisika nyonso. Tata Kakonda, toyebi te totali bilili kuna soki ya kobakisa ekozala nini oyo ekumbaka bongo volcan epai ya bato. Matondo ndenge asenga tolobaki yango deja ezali kaka potopoto oyo ezali na se ya mabele na couche oyo babengi lithosphère esika oyo potopoto nyonso evandeli. Yambo te volcan esalama aningisaka mabele azoningisa mabele po azoluka nzela ya kofofile koluka kobima na mokili. Nde yango wana esalaka ke pression oyo ezali na kati na kati ya map wana pression ezali gaz ezali tango bazoluka bazobundana pour que bakoka kobima nde esalaka ke volcan ekoka kosalama. Eloko mususu ezali na biso batu toyebi kotanga bilembo ya tango te. Bileko bya tango tokotanga yango ndenge nini? Biloko bya tango nakanisi ezali penza difficile te, mais moto azali kaka moto. Yambo te volcan akota na éruption, gaz soki bimi, batu oyo bazali averti, bamonaka réaction ya banyama. Banyama bazalaka lokola bazali naturel oyo tata mokeli akelaki ye na yango nyama asantaka deja ke danger ezoya eloko liboso banyama basalaka babandi kokima me batu totikali tovandi tozozela soki nini eya koyebisa biso ke bokima. Bolobi banyama baza na bomoto na bango o eza naturel po baza bikela matata mokeli me biso bato pe toza bikela matata mokeli koma biso tokoza na bomoto wana naturel te. Soki tozalaki na bomoto wana naturel tokoki kotya ba observatoire ya ba volcan te po elakisaka biso ke volcan elingi ebanda misusu mpe ebandaka neti oyo tukoki kosalama ya suka awa eningisi nango mpe mabele makasi te me gaz ebimaki banyama bakimi biso bato tellement tolie bilialia bisalasala bisambela oyo toza nango nde denature biso elongoli biso na bomoto oyo tata mokeli apesaki biso nde yango wana tozomona tozoka basango tozoka ke bato bakufi ebele. Alors totambolaki biso moko te totambolaki na ndeko moko oyo a vivre na Goma oyo akoki kopesa biso tolobi explication plus théorique oyo toyebi sur le volcan mais eza na ndeko oyo totamboli na bango ba vivre na Goma musika pete na esika volcan ezali donc ce qui beaucoup permettre bamata na plateau na bino bakoka kopesa explication pratique oyo bango ba vivre na kati ya Goma. En tout cas, il n'y a pas très longtemps. Matondo mingi balandi ya vuva mu television papa uti kotalisa bilialia bisambela bisalela ndezo salela biso ekumbeli biso o tozomona lelo bandeko na régie soki toza bongo elongo botela biso mwa elema mukie. Balandi ya vuva mu television touti bongo komona tozolakisa kaka lolenge yango ezosalema biso nyonso tozomona na ba television ndenge yango ebandaka ndenge ezoboma bandeko ndenge ezosala badega wana ndeko na biso tata Bwinja uti bongo kokotela biso bango bazala bamona bayebi lolenge yango esalemaka lolenge bato bakimaka. Tata Bwinja mbote na yo. Mbote na bino mbote pe na balandi ya vuva mu television. Matondo mingi wana bozo yoka ya mesa na kaya kuna so boyoki television se kalobi Swahili bino bozala bomona lolenge ba volcan esalemaka bolimbolela nano bandeko balandi na langue o bino boza na facilité ya kopesela message ndenge nini ba volcan esalemaka na Goma. Alors premièrement, si j'étais invité ici comme un analyste politique, j'allais pointer du doigt directement l'OVG. L'OVG, c'est l'Observatoire volcanologique de Goma. Alors, comme je suis invité seulement pour
décortiquer ou bien donner une idée sur l'éruption volcanique, ça va. Je vais essayer de narrer un peu l'histoire que j'avais vécue vers les années 2002, un certain le 17 janvier. Au fait, nous étions seulement à la maison, assis comme ça vers 10 h du matin, mais on commençait à sentir comme s'il y a des tremblements de terre, des secousses. Mais à l'époque, on n'avait pas vraiment la connaissance spirituelle comme celle qu'on a aujourd'hui. C'est-à-dire quoi? Comme l'autre invité vous a dit que non, quand il y a éruption volcanique, il y a premièrement des signes qui se laissent voir. C'est-à-dire, vous pouvez voir par exemple des chèvres en train de fuir, des chiens en train de faire des mouvements, mais aussi des oiseaux en train de faire des mutations. Parce qu'au niveau de Goma, le volcan se trouve au sud. Mais vous allez remarquer les oiseaux quitter sud et prendre la direction nord. Cela veut dire que non, il y a un danger qui est en train d'arriver. Mais à l'époque, on n'avait pas cette connaissance. Grâce à vous, aujourd'hui, nous commençons quand même à étudier les signes du temps. Alors, comme nous sommes en train de parler du volcan Nyiragongo, je vais essayer d'expliquer à nos téléspectateurs le mot Nyiragongo. C'est comme à l'époque des Belges. On nous expliquait, bon non, ils changeaient les noms de nos villes, de nos cités, selon leur volonté. Tel est le cas de la ville de Goma. À l'époque, c'était Ngoma. Mais eux ont surnommé Goma. C'est le cas de Nyiragongo. À l'époque, c'était Nyiraongo. Nyiraongo, c'est démon. Les démons sont d'origine Hunde, d'origine Nyanga, voilà, d'origine Nyanga. Nyira signifie maman et Ongo signifie Dieu. C'est comme si le volcan Nyiragongo a quelque chose de mystère parce que en combinant les démons, on voit que c'est comme si c'est une déesse. Bozomona, une déesse. Alors, je n'entrerai pas en profondeur quant à ce qui concerne la spiritualité du volcan Nyiragongo, parce qu'on dit plus souvent, si vous voulez voir très loin, il faut monter sur les épaules de celui qui est élancé que vous. Nous savons qu'actuellement au Congo, en Afrique et au monde, nous avons quand même un homme qui connaît tout, qui est tout dans tout. Si un jour il quittera dans son silence pour nous expliquer la spiritualité cachée de Nyiragongo, ça nous fera plaisir. Bon, concernant... Oui? Cet homme caché, c'est qui? Bon, cet homme-là, que j'ai oublié de citer le nom, il s'appelle Fumunkusu Kiamunzala Panda Nangola. Parce que pour le moment, nous sommes persuadés et nous avons la ferme conviction que sur la terre, il n'y a pas un homme comme lui. Ça, même, vous allez faire des recherches et vous allez voir. Alors, ce qui est de spiritualité ou bien, bon, les témoignages du volcan, je vais essayer de m'expliquer un peu en Swahili pour ce qui est des dégâts matériels, mais aussi des dégâts en perte de vies humaines. Alors, si une fois il y a éruption volcanique, vous allez voir, si dans votre parcelle il y avait une maison à 3 niveaux ou bien 4 niveaux, je vous assure, madame, dès qu'il y aura éruption volcanique, à votre retour, vous n'allez rien retrouver. Vous allez perdre tout. Tout. Et il y a risque même d'oublier la trace, voilà, la trace de votre parcelle. Alors, ezopesa pasi na gouvernement na biso lelo, tolo bango milenf. J'ai reçu l'appel téléphonique de maman le matin. Elle me dit que non. Elle habite Goma? Oui, elle habite Goma. Donc, ma famille biologique sont à Goma à ce moment, mais ils se sont déplacés. Par quel moyen? Mais, vous savez, mais quand... il y a éruption là-bas, il y a oui. rien, le véhicule ne... Oui, ne roule plus, comme il y a éruption, madame, vous allez vous rendre compte avec moi que les pieds ont des valeurs plus que même les véhicules. Comment? Parce que les gens descendent des véhicules pour fuir avec des pieds.
Les gens sont nombreux et la route est barricadée. Il y a embouteillage de piétons. Alors, elle m'appelle, elle dit que non. Elle veut quitter Goma pour aller à Bukavu. Malheureusement, au niveau de... Et pour quitter Goma pour aller à Bukavu, c'est par quel moyen? C'est à peu près combien de kilomètres? Bon, pour quitter Goma, Bukavu, c'est pas, on prend souvent les bateaux. Au niveau du port de Goma, on va accoster au niveau du port de Sud Kivu à Bukavu. Alors, elle me dit que non, les agents de DGM, imaginez vous-même, nous sommes dans un état... critique. Oui, un état critique, disons. Mais on exige encore la population de payer les timbres, la taxe pour quitter Goma et aller Bukavu. Et les autres pour quitter Goma et aller au Rwanda. Mais ça, c'est quel gouvernement, madame? Pendant que les gens sont en souffrance. Et avant l'éruption, vous payez aussi les taxes là qu'on vous demande maintenant? Bon, avant l'éruption, c'était normal parce qu'il y avait quand même la circulation d'argent. Mais aujourd'hui, nous sommes... Mais vous payez ça avant l'éruption? Oui, avant l'éruption, c'était payable. Mais aujourd'hui, nous déplorons parce que nous sommes dans un état critique. Il fallait laisser la population quand même passer gratuitement. Pourquoi la DGM exige la dite taxe? Vous voyez, ça c'est être, on peut dire, inhumain. Alors, pour ce qui est de l'éruption, wakati volkano tomboka, utangalia nyumba zinavutikanaka trasi. Donc kama nyumba yako ilikuwaka hapa, wakati utarudia, utakutana keno na balabala, na nyumba, na magari, byote volke lizamisha. Parce que plus souvent, unaona sagisi tuko na hapa na Kinshasa ku boulevard immeuble intelligent. Uteza wakati volke napita ku niveau ya immeuble intelligent, ça prend tout. De façon qu'à votre retour, vous n'allez même pas trouver les traces de l'immeuble intelligent. Et j'aime souvent dire que non, le volcan crée en nous, comme en 2002, personnellement, c'est comme si j'avais les 3 P qu'on aime dire, la peur, la psychose et la panique. Donc même si vous avez à manger, mais à cause de l'éruption, vous allez vous rendre compte que l'eau a plus de valeur que la nourriture. Alors, c'est ce que j'avais à vous expliquer aujourd'hui concernant l'éruption volcanique. Toutefois, nous sommes en train de compatir avec la population de l'Est en général, mais y compris votre famille aussi. Oui, notre famille en particulier. Nous savons que les dieux de nos ancêtres ne vont pas les abandonner. Ils seront avec eux du début à la fin. Merci beaucoup. Matondo mingi balandia vuva mu télévision a biso totikali kaka poto yo kaka ba ushwaya tozoyeba na biso te eza nini kasi bandeko baza kuna bayoki po bango bamona si ekomela bango bazaki moto azaki vraiment témoin indépendant alimboleli biso bayo toyoka français toyoki bayo toza nkoko sa français toyoka pe swahili toyoki matondo mingi na tata Bwinja ndenge boyaki bongo ko répondre à l'invitation na biso. Matondo nengo. Matondo mingi balandia vuva mu télévision awa tozokoba kaka na sujet na biso ya mokolo mwa lelo wapi tozolobela bongo éruption volcanique kasi tokozonga bongo epa ya papa na biso wazali bongo invité na biso ya mokolo mwa lelo ayaki po ete tokabola bongo makanisi elongo na bango. Papa tozongi bongo na ngambo na bino bolobaki bongo ebele bandeko balanti bayoki sika awa toyingi toyeba éruption ngo ezalaka effet scientifique to eza effet spirituel. Matondo nengwa pona maloba nakanisi biso tupesaki explication scientifique mais boyoki tata Bwinja balobi ezana oyo akupesa tokosenga na bango na limeme nyonso bakoka kopesa biso explication spirituelle. Tolobi bongo pona nini ndeko Bwinja ba bimisi yango te peut-être lekani bango mbango na makanisi. Ce qui volcan est salami boye na Goma ba chef coutumier basanganaka basalaka ba rituel basalaka ba sacrifice oyo tokoloba wate eza na sacrifice basalaka bazwi
biloko wana bake nango na cratère ya volcan bakitisi yango ekiti na kati ya cheminée ti na se pour que ekoka kokende ko apaiser ba esprit oyo ba esprit ya volcan yango tolobi na elle spirituelle tokosenga na mokonzi ya bangunza bakoka kopesa biso explication spirituelle na ngambo wana. Donc toloba que volcan aza na deux volets, eza na volet scientifique oyo biso to expliquer pe eza na volet spirituel oyo tokosenga ke mokonzi ya bangunza bakoka kopesa biso ba explication na yango. Bolobi yambo ebanda kuna ba chef coutumier basala ba rituel. Et cette année ici bazalaki distrait pour nakosala ba rituel yango to nini empêcher ki basala rituel wana po ekoma ndenge yango ekomi lelo. Te tolobi soki ebandi te yambo kutu yambo ebanda te soki esali ndenge esali boye soki ese calme soki situation ese calme nde ba chef coutumier basala sko rituel wana mpona ko apaiser ba esprit ya volcan. Donc sûrement que mukolo kimia ekokota na Goma ba chef coutumier bakosangana po basala rituel wana oyo ya koluka kosenga kimia entre volcan na batu oyo bazali kuna na Goma. So tozongi na ngambo ya ba chef ya ba chef coutumier c'est que wana tango basa ba rituel wana toke déjà na elle spirituelle so batu ya science ba homme de science avant yango esalemaka toyebi te po ezana bato batalaka yango avant yango ebanda nda ezaka na bato ba homme de science o bakengelaka yango batalaka yango intention na bango ezalaka ndenge ni ntango bango bamonaka ete elingi ebanda po bango baza bato ya mayele batangi mingi esenge bazala na bilembo o bamonaka mpe bakota bongo na baexamen to betide moko approfondi po bayeba nini esenge basala po yango esalema te toyebi te na ngambo na bino soki bokolobela yango ndenge nini. Te kopekisa volcan est kosalama ezali peut-être difficile sur le plan scientifique mais ba scientifique bazalaka wana mpona kotala bilembo mabele ninganaka tremblement de terre esalamaka ntango milinga ezobima bapesaka baannonce baleki na baradio na batelevizio ke population bokeba en tout cas imminemment éruption osalama bato boso déjà ba disposition o baza nzinga ya volcan bamikimela. Mais ndenge tolobi eza na deux aspects, eza na aspect physique to scientifique pe na aspect spirituel. Toloba neti ya mbala oyo na observatoire bamoni eloko te eloko moko esignale bango te ke volcan elingi etomboka mais bazalaki wana na bisalelo na bango. Donc ezali ezali pasi penza toloba ke batu bato bavandaka na observatoire bakoka kozwa bainformation nyonso ndenge sengeli yambalo échappé bango mais batu oyo to être oyo ezalaki en communication na bonzambe bango bazwaki bilembo boki ne bwinja balobi bantaba bakimaka bandeke basali ba migration balongo na sud bazokende vers nord bango bazwaki déjà message wana mais biso batu lokola tozali oyo tozali lelo tomonaki yango te malgré observatoire ya ba volcan ezali wana. Observatoire ezali kasi bamoni eloko te seke yango eza mayele koleka na bino bomi bengi bato ya mayele ba homme de science bato batanga volcan leki bino na mayele ebandi kasi bomoni eloko te. Papa atozolobela volcan Nyiragongo en dehors ya volcan Nyiragongo na mokili mobimba eza lisusu na ba volcan mosusu. Ya solo na mokili mobimba eza na ba volcan mosusu mais na ingai topesa nanu tata Bwinja maloba po akoka kobakisa eloko moko likolo ya oyo biso tolobaki na oyo etali aspect physique na spirituel. Tata Bwinja maloba ezongeli bino toyebi te bokoloba na Swahili bokoloba na français po bandeko bayoka explication. Bon. Mais pona biso tokosepela lokwa bandeko baza mpasi boloba ka Swahili po bayoka bino bia. Asante sana. Tuko tunafaa nguvu tena ya kukumbuka evenema za 2002, kukumbuka evenema pia ya 2020 na ya 2021. Wakati
mwalika mwenzetu pia nasema kuwa kuna kuwaka masinye zeba natiaka wakati volcan natafuta tomboka. Tel est le cas Goma mingi banzwatia ma pancarte mubalabala. OVG, Observatoire Volcanologique de Goma, esalaka na 4 couleurs. Esalaka couleur verte, couleur jaune, couleur orange na couleur rouge. Alors, vers les années 2012, batie ba pancarte na nzela. Soki omoni batie mwa drapelet ya vert. Oyeba ke non, état volcan eza normal. Donc, hali ya volcano iko sawa. Alors, soki batie jaune, ni kusema kuwa mwa changement imeonekana me hali kingali normal. Soki batie orange, cela veut dire que danger inaanza kuwa karibu ya riske volcan itomboke. Alors, bakitia rouge, ni kusema kwa volcan na tomboka batu yote bafe nini? Bakimbie. Presque Goma yote mapankarte zile zinakuwaka. Alakini ya hii tour tellement tulisema ni ba efenye ko mingi spirituel. OVG ilikuwa iko, batu yote balikuwa biko. Mais à l'air ainsi kutokujua mukutokujua volcan na tomboka. Alors que abo banalipiwaka pour que ba surveiller volcan busiku mchana na asubuhi. Alakini kufatana kisi iko inatomboka bila batu kujua na bila batu kuisurveiller parce qu'il y a aussi surveiller esprit quand même. Alors ndio ni kusema kuwa ni bitu yenye ko spirituel, ndio maana tulitupa kabumbu ngambo ya mkubwa anayeongoza spiritualite baweze kutufasiria vizuri, sababu sisi wenyewe inatupitilia kabisa, inatupitilia. Aksanti. Aksanti sana waneza kibongo maloba ya Tata Bwinja. Bayo kaka bayo kina biso baitoyoka te totikalika bababa. Matondo mingi papa to bande ko tuna na mokili kolongola bongo volcan Nyiragongo oyo ezosala rage pour le moment oyo eza actualité na bisika nyonso. Na mokili tokoza na combien de volcans? Na mokili ba volcan ezali nango ebele. Mais ce qui tokotanga oyo eza le plus dangereux na monde mobimba, ba volcan eza le plus dangereux eza 7. Na 7 wana tozali na volcan ya Vésuve kuna tozwami na mboka Italie, wana ezali volcan oyo ezali moko ya ba volcan oyo ezali le plus dangereux et éruption nango ya suka esalamaki na 1944. Volcan mibale ezali Pinatubo kuna na Philippines, na les îles Philippines. Kuna pe yango pe ezali moko ya ba volcan oyo soki etomboki esalaka ba dégâts minene. Éruption nango ya suka esalamaki ezalaki na 1991. Mais avant 1991, il aurait fallu compter 500 ans. Avant 1991, esalaki 500 ans elali. Mais tokomi na 1991 eye kolamuka. Troisième volcan ya makasi na mokili ezali volcan Nyiragongo oyo ya mboka na biso, yango nde le plus dangereux de l'Afrique. Tomoni kotomboka nango ya suka oyo ewuti kosalama awa. Yamine ezali volcan Merapi kuna na Indonésie, yango pe ezali makasi pamba te éruption nango ya suka esalamaki le 25 octobre 2010. Ya mitano ezali volcan Nova Rupta ezali volcan oyo ezwami na Alaska, yango pe ezali volcan soki etomboki esalaka ba dégâts. Éruption nango ya suka esalamaki na 1912. Il y a 6e volcan le plus dangereux du monde ezali Mont Fuji. Mont Fuji ezali na Japon. Bango pe ezali volcan oyo soki etomboki esalaka dégâts tala kaka ili ya Japon ndenge ezali. Éruption nango ya suka esalamaki na 1707 nde éruption ya suka. Dernier volcan oyo esalaka ba rage na mokili ezali na États-Unis, ezali Rainier nde volcan ya suka oyo ezali très dangereux na monde mobimba. Yango il faut compter 200 ans avant pour cette date ya dernière éruption na yango. Donc voilà un peu volcan oyo ezali ya makasi soki etomboki esalaka ba dégâts na kati ya mokili mobimba.
matondo mingi wana ezali bongo le seul volcan le plus dangereux du monde. Wana wapi bauti bongo kotangela biso epa ya mobiangami na biso ya mokolo mwa lelo. Kasi télévision ezali bongo ngonga tokomi vraiment kobenda suka ya émission na biso. Tokozanga te kosenga bino mwa toli to pe liloba ya suka mwa bosenga na bakonzi ya mboka po ete bakoka bongo kosimba concernant oyo tolobeli bongo lelo. Bakonzi ya mboka eloko kosenga na bango ezali touti koyoka ne bwinja balobi DGM azosenga batu te bakoka kofuta bambongo moko pour que bakoka kosala ba déplacement. Or eza danger munene, non assistance en personne en danger. Soki DGM azosala ndenge wana, en tout cas bakonzi ya DGM ya Goma ba lembisa pamba te baza ko assister batu te, batu bazali na danger. Gouvernement ba fungola misu ba tala ndenge nini bakoki kosunga batu ba longwa esika ya pasi ya mibale ministère ya office plutôt ya tourisme ba fungola misu eloko wana esalami ekomi site touristique ba permettre ete mutu nyonso tu auti soki wapi ona ke yiko sala ba étude kuna te afuti mbongo na ye ya tourisme pe ba pesi ba guide ba guide bango bazwa eloko te po nyonso ezali ya biso bakuti yango awa batika yango awa batikela biso bakolo mabele to gérer bomengo na biso sûrement que ndenge balave kule wana ba mabanga ya talo ebimi pe bango ba touriste soi-disant ba touriste bakokende pona kosala tourisme ete bakokende nde pona kozwa nkita na biso na bayebalandi biso toyeba te volcan ndenge baninga bazali kovivre yango kuna na pasi awa na Kinshasa toyeba kokabola mawa toyeba kokabola pasi na baninga oyo bazali kuna yango wana tokosenga na gouvernorat ya ville ya Kinshasa pona biso bakanga bisika nyonso ya masanga bisika nyonso musique ezobeta bisika nyonso ya bisengo tozwa makanisi totinda na esika batu bazali na pasi misolo oyo tokoki kobebisa awa na bisengo tosangisi yango tomonaka baninga na mikili misusu soki likama ekweli bango balobi bon tozosala action boye mbongo basangisi batindi esika pasi ezali pona nini te biso pe tokoka kosala yango matondo mingi balandi ya vuva mu télévision pona nini biso te to compature na bandeko oyo baza na pasi bazokima DGM lembisa ndambo baza na pasi tango yo kangeli bango nzela bakima te toyebi te bolingi bakufa basila to ndenge nini matondo mingi balandi ya vuva mu télévision tala esika ebendi bongo suka ya émission na biso ya environnement wapi wana lelo tolobela ki bongo volcan ya Nyiragongo oyo ezosala bongo rage esali bamakama ebebisi ya mingi ndenge ndeko bwinja uti bongo koloba donc okima na yo tango zo atozaki na ndako ya 3 niveaux oko retrouver yango lisusu te pasi pe ma bandeko na biso bazolela biso awa tozosepela tango nyonso tozokende na babar tozomela masanga eza malamu te toyeba kokabola mawa na bandeko oyo bazali bongo na mawa tokozanga te kotonda bongo tata Kankonda oyo bayaki bongo ko répondre na invitation na biso ya mokolo mwa lelo po ete tokabola bongo makanisi elongo pona nini te totonda pe tata Bwinja oyo bayaki bongo kopesa pe ndimbola ya oyo bango bamona oyo ekomela bango kuna neteni ya Goma matondo mingi soki tokomela kibino vraiment na biteni ya bandako tosungama kibongo na équipe technique ya Vuva mu télévision wapi wana na sima caméra tozaki bongo na tata kwa kumaisha elongo bongo na tata Mbala kuna neteni ya montage tozaki bongo na tata Ntimba le superlatif absolu botika la bongo malamu tokutani na Mbala sima